téléphone. Non, pas de téléphone. Azalakala esengwete tamu yawa zali kolobete tokele na ndako na Nzambe. Mitema na biso eto nsamana esengwete tamu zali koyokete tokele na ndako na Nzambe. Ebisika wana yo Nzambe opisaka mapamboli ya bana na batu ba oyo baposana ngani kusole. Yawe Nzambe na nguya matoni tokozongisa na tongo na lelo. Wote yo ndio zali Nzambe. Hallelujah. Azalakala esengwete tamu yawa zali kolobete tokele na ndako na Nzambe. Mitema na biso eto nsamana esengwete tamu zali koyokete tokele na ndako na Nzambe. Ebisika wana yo Nzambe opisaka mapamboli ya bana na batu ba oyo baposana ngani kusole. Yawe Nzambe na nguya matoni tokozongisa na tongo na lelo. Wote yo ndio zali Nzambe. Soki tomoni tongo na lelo izali obelema wana yo Nzambe sili komonisa kati na moko na biso. Wete mingi tolalaki na bango bamosusu bazwi makasi ya kolamuka te, bamosusu baza bisika ya pasi bazali kobele te Yesu mwana na Nzambe yokela biso mawa, kasi biso nkolo obateli biso toleki bango na eloko moko te, kasi yo nde Nzambe. Soki tomoni tongo na lelo izali obelema wana yo Nzambe sili komonisa kati na moko na biso. Wete mingi tolalaki na bango bamosusu bazwi makasi ya kolamuka te, bamosusu baza bisika ya pasi bazali kobele te Yesu mwana na Nzambe yokela biso mawa, kasi biso nkolo obateli biso toleki bango na eloko moko te, kasi yo nde Nzambe. Yo bazali na mbindo yawe Nzambe otalaka bango te. Dena yango nkolo na koyingisa matambe na biso na esika oyo nkolo tozali kosenga bolimbisi liboso na yo. Pete boleki na sena tamu ezali na makambo ya ndenge na ndenge, mikakata na ndenge na ndenge oyo tozali komona, oyo tozali koyoka, oyo tozali kokanisa na kosimba mpe koniata yawe Nzambe na yo bazali na mbindo yawe Nzambe otalaka bango te. Dena yango nkolo na koyingisa matambe na biso na esika oyo nkolo tozali kosenga bolimbisi liboso na yo. Pete boleki na sena tamu ezali na makambo ya ndenge na ndenge, mikakata na ndenge na ndenge oyo tozali komona, oyo tozali koyoka, oyo tozali kokanisa na kosimba mpe koniata yawe Nzambe na
na biso bana na bato eza na suka te nzambe na nguya okanisi biso na tongo opesi biso pema na bomoi opesi biso lisusu makasi ya kokoma kati na esika oyo mpona kosanzola mpe konetola kombo na yo mpona bolamu na yo otiki biso te otia elaka kati na lingomba molimo santo na felika kati na profeta ya yambo kati na lingomba oyo oyembi nzembo ya liboso to ya mibale tika bampate na nga bafukama liboso na ngai na koleka na lolenge ya mwange mpona kopambola moko na moko katikati na bango kolo totondi yo tokumisi yo tolobi merci mpona bolamu na yo merci mpona lipambolo opesi biso na tongo na lelo ezali kopesa kimia ezali kotonga nzoto na biso ezali kobakisa bangunza kati na lingomba molimo santo na felika merci po yokanisa malamu mpona lingomba oyo tika biso tozala bato tozala na nzoto makasi tokozala na nzoto kolongonu ntango nyonso ekowumela biso kati na lingomba oyo kolo kanisa baye balali na mbeto ya bopito kanisa baye bazangi makasi mpo nzoto ezali motau loboko na yo likolo na bango mpo bazwa bolamu ekowuta epai na yo na tongo na lelo ya yenga kanisa ka bango kanisa mprofete otelemisa kati na lingomba molimo santo na ekeke oyo kanisa misala na ye kanisa banzeleneke nyonso bazali nsima na ye bamissionnaire nzambe bamipesa batika misala na bango mpona kolanda mosala na yo mpe kokeba mosala na yo kanisa mabota na bango lisusu ndenge bomemi na programe alelaki epai na yo nzambe baye bana bangunza bakenda mboka mipaya kolo kanisa kopambola bango mpe ezomisaka makanisi na bango kati na mosala oyo oyebi otya bango elongo mpo tozokende lisanga yaka ozala nzambe na biso na nyonso tokosala kati na esika oyo na kombo na tata mwana mpe molimo mosantu Donc on va y avoir de nous. Alléluia, de ce gars-là. Baye biso biso ko na biro ipale baba pa ya nzinga nzinga batuni lelo makamuni za lelo makamuni ni ezali kuna bamoni bilo babu yebi ke lelo makamuni zali awa bato banzambe lelo haleluya ekita tikuna na wetu nobila ko patata mala pe mo santo to ko lele ko ya ayemi akulisi nous allons programme mon côté des ressources de vie la bingo na hivi na mtu Bye.
Dieu mandala était et c'est vous allez pour la voyage pour le yes. Ballon nous. On a koyo kabayemi kokumisa ya wesengo to Nibale, Alisa, Kata Nzambe, Apambole Teni Abaye, et Kene Bosso. Merci. Allons, Moreno. Toki komoni, baye batia liboso, batiki bakiti na bango, bakei ko bete lipona kopesa lokumu na nzambe boye bete makambo eza soki bomoni ete mutu aza na kiti ya liboso alongwe atiki kiti na ye akei azwi eloko abandi kobeta yebake mokolo ezali malamu mokolo ezali tozali kaka mpona lokumu na nzambe tozali kokoka kokumisa nzambe na loyembo ya route général.
Alléluia. Ok, bon. Zambe na ulingo, zambe na kembo. Totondi peto komisio peto ozali malamu. Ete na nguya na yo na makasi na yo yo yebaki kosangisa biso kati na esika oyo. Solo tozali koyo, tozali kosepela, tozali kopesa nkembo. E soki tozangi maloba na yo kati na mitema na biso nyonso ezali ya pamba. Sasa epi ngonga esili kokoka oyo oyo aka kolobela biso na nzela na mungu oyo sikokona ya mokolo mwa lelo. Yawe tiketo osalela ye lata ye lokola lolenge asili kolata bilamba na ye pamba te maye oyo akolambela biso lokola bilei ya bomoi epesa biso mayele epesa biso makasi po nsima ya kolonga kati na mokili oyo Nzambe tokozwa nkembo epa na yo nkembo ya seko ya libela na libela tasi soki totosi te soki tolandi malaku na yo te wana tako tozali kosepela ezali kaka pamba. Nzambe esunga motei na biso mikolo malelo sunga mpe lingomba na yo babongisi basali na bango po ete etondisama na bilei ya bomoi po ete tozwa motuya na kombo na Yesu Kristo bazali mosunku mokonzi na biso. Amen. Amen. Balongo alelu. Balongo alelu. Nalobi na komo na tata mwana ape mosungu limo santu mateya na biso ya tongo na lelo. Ezali na mukanda ya Néhémie chapitre 9 ya mibale. Nous allons du 17e au 20e verset. Néhémie chapitre 2, 17e au 20e verset. Utangi na lingala. Bongo na yei koyebisa bango boye. Bino moko bozali komona pasi munene oyo tozali na yango. Yerusalemi ebeba. Yerusalemi ebeba kobeba. Yerusalemi ebeba kobeba. Bazikisa ba porte na yango boya. Totonga lisusu ba miri ya Yerusalemi. Poto milongola na kati na soni oyo. Poto milongola na kati na soni oyo. Na yebisi bango ndenge Nzambe na ngai azalaki kobatela ngai pe ndenge mokonzi ya Perse alobaki na ngai. Na mbala moko bango nyonso bagangi totelema pe totonga lisusu totelema pe totonga lisusu bamibongisi malamu pona kosala musala yango na kitoko kosala musala yango ya kitoko. Kasi tango Sabala moto ya mboka Beth-Horon pe molandi na ye Tobia moto ya mboka Amon na Arab moko kombo na ye Geshen bayoki makambo yango babandi koseka biso pe bakochola biso boye eloko nini yango bozali kokana kosala olingi kotombo kela mokonzi ya Perse bazongiseli bango boye ezali Nzambe ya likolo ye moko moto ako kokisela biso makambo oyo tobandi biso basali na ye tokosala musala totonga lisusu ville. Kasi bino bokoki kozwa ata eloko moko te na Yerusalemi bokoki kozala bakonzi na ata mokete mokolo moko te moto akokanisa bino lisusu mokolo moko te moto akokanisa bino lisusu. Alléluia. Nous lisons la parole de Dieu dans Néhémie, dans son chapitre 2e, du 17e au 20e verset. Nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus. 17. Je leur dis alors, vous voyez le malheur état où nous sommes. Jérusalem est détruite et ses portes sont consumées par le feu. Venez, rebâtissons les murailles de Jérusalem et nous ne serons plus dans l'opprobre.
je l'ai rencontré comment la bonne main de mon Dieu avait été sur moi et quelles paroles le roi m'avait adressées. Ils dirent, lèvons-nous et bâtissons. Lèvons-nous et bâtissons. Et ils se fortifièrent dans cette bonne résolution. Sambala, les Ammonites, Tobij, les serviteurs des Ammonites, et Geshem, l'Arabe, en ayant été informés, se moquèrent de nous et nous méprisèrent. Ils dirent, que faites-vous là? Vous récoltez-vous contre le roi? Je leur dis, fit cette réponse, le Dieu des cieux nous donnera le succès. Nous, ses serviteurs, nous nous lèverons et nous bâtisserons. Nous nous bâtirons. Mais vous, vous n'avez ni part, ni droit, ni souvenir dans Jérusalem. Le Dieu des cieux nous donnerons le succès. Nous, ses serviteurs, nous nous lèverons et nous bâtirons. Mais vous, vous n'avez ni droit, ni souvenir dans Jérusalem. Alléluia. Unayavuka kwa bau belo mweni nzungu zitwena Yerusalemi bonso budena javumbila yemielo na yokwa mutia Luiza tatunga Luizeno twavutuka tunga lumbu lwa Yerusalemi katwidi vutuka kuki mwe Sansoni Yabakamba bonso koko kwa nzambi ami kwa kala kwa mbote va mono yemu mambu mantinu makavova kwa mono buna ya vova nalobi na komona tata mwana pe musulimo di musantu na kanisi tubiminano na mateya ya programme na biso ya lingomba mateya na biso ya mokolo mwalelo eza na mokanda ya ba 1 Corinthiens chapitre 6 9e au 10e verset. Dans le BT, tout est le mélamabe. Tout est le mélamabe. Voilà, ils allaient programme et Lingomba, la biso. Kasi lelo tobimi. Na lobi la komuna tata mwana pe mosuni molimo santu na kasi moko na moko tusiliko yoka. Ndenge batangi na minoko na biso ya mboka. Ba yoka kalingala, ba yoki malamu. Ba yoka kakikongo, ba yoki ya malamu. Ba yoka ni munoko ya français pe ba yoki ya malamu. Awa tozali na lisese makambo eleka na Yerusalem. Nakanisi tangu batongi mboka Yerusalem nde mboka yango ebebisamaka. Ndako na Nzambe ebebisamaka. Pote banguna bayaka bakotaka kati na bango. Là pe batu nyonso oyo ba mususu bakendaka bowumbu, ba mususu bakimaka na bamboka mususu. Kasi tangu bazili kobuka ndako na Nzambe na Yerusalem. Bazwaka elenge oyo Nehemi bakendaka ye na bowumbu na mboka mususu. Kasi tangu akomi na bowumbu akomaki na mboka wana bandi kosala na ndako ya mokonzi. Azalaki musali ya mokonzi. Kasi makanisi ne ezalaka kaka kozonga na Yerusalemi. Pote kuna ne ezalaka mboka na Dieu. Bisika oyo akendaka pona bowumbu. Kasi azali kozongisa makanisi na ye ete azali kokanisa ndenge mboka esilaki kobebisama. Nde pasi esalaka ina motema na Dieu. Mokolo mosusu afandi kaka mobali ya mokonzi amoni alupa. Pona nini ozali na mawa? Ese nini ezali kotumisa yo? Ezali koka alubete. Nazali kokanisa. Pasi ya ndeko na ngai oyo natikala kuna na Yerusalem. Na tuma oyo esalamaka kuna biloko nyonso ebebisamaka. Na yebite eske mokonzi atuni basalela yo nini? Alobete soki komoko suna ngai upesaka nzela nazonga lisusu kuna na jida nakende kotonga ndako Nzambe wana soki nasilisi kotonga yango bongo na kozonga lisusu awa
ntango bazali kosolola mobali me mwasi azalaki mokonzi azalaki pembeni azali koyoka siko batuni ye siko okokende kuna topesa mikolo boni kopesika ndingisaka sene nakoyeba koyebisa bino mokolo boni na kosala mpona bandeko na ngai soki ozali kotia makanisi na yo na mosala na nzambe quelque soit badifficulté okozala nango meme na libota nzambe akoyeba kosala nzambe akoyeba kosala mbala moko lokola nzambe akotaka na motema ya mokonzi mpe atalaki motema ya Nehemi nde azali kolaba bon sasa hivi ozali kopesa nzela okende kotonga lisusu mboka wana ya Yerusalemu kasi alobi mokonzi nakokende kasi nzela nakokatisa nzela guverner azali kuna esengeli kopesa nga papier oyo ezali kotalisa ete nakoka koleka na facilité nyonso ezali kamwa moke bazwi basali mokanda guverner mosotongo nazali koyana basali na ye bolekisa bango aloba nzete po ete nakata mabaya wana mpo batonga ndako na nzambe likamwa moke bakomi mokanda bapesi bandongo lelo Nehemi bapesi ye bato basali azwi babiloko ya kolia biloko ya bisaleli nde azwaki nzela akei ntango akendaki lokola loboko na nzambe ezalaki kati na ye nzela nyonso ezalaki ya kofungama motungi ezalaki kati na ye te kasi ntango akomi na Yerusalemi eloko ya liboso atalaki ete asali nano balakisi bisika kofanda nde butu wana asalaki introspection ya bisika wana asali visite na yango atali ndenge ndako nzambe ebibisama ndeki biloko nyonso ezika esalaka epasi kasi nzambe azalaki kati na ye ntango azali kotelema mpona kosala mosala abengisi libota ya bato oyo bazalaki pembeni na ye bato akutaki na mboka wana moko na mboka bandi kozonga alobi ete botala mpasi oyo tozali na yango Yerusalemi ebebisama se kobebisama baporte nango ezika toatire ezali te kasi esengeli tomilongola na soni tomilongola na soni oyo ezali soni bisika oyo ya lokumu ezali te bisika oyo tokoki komema bapaya mpona kofandisa bango ezali te esengeli tosala mosala bandeko na ngai ntango bato bayoki mongongo wana mitema na bango etutisamaka mitema na bango etutisamaka nde bango mpe balobi ete sango wana toyambi yango esango wana toyambi yango alobi na bango ete esengeli totonga Yerusalemi mpona tomilongola na soni oyo tozali na yango nde bango balobi ete biso mpe totelemi mpo totonga biso mpe totelemi mpo nde balobi kuna balobi ete basembolaki maboko na bango bamipesaki bango moko banzoto na bango bapesaki bozwi na bango po ete bayeba kotonga misala na nzambe batonga mosala na nzambe bandeko na ngai malako oyo tozali kotanga oyo biso tokoki kotanga yango te po ete biso moko tozali victime na likambo na yango biso moko tozali victime na likambo na yango toyebi mpasi oyo tomonaki avant tokoma awa balongwa lelo toutaka wani avant tokoma toutaka wani na Kasavu avant bokende na Kasavu boutaka wani na bandako avant bokende bouta na bandako banokosambela wani na centre bubaraka na banda longo kuna na paroisse yako paroisse za la kuna te tubanda kusambela kuna pote batatela biso batongaka baba na bozina bango bapesaka bozina bango bapesi ba misala na bango mipesaka batongete bisika oyo pona topesa ngo pona lokumu na nzambe kasi lokola moyini azalaka mosika te moyini abimaki kati na biso bitumba ekoti na lingomba banda kuna nzambe babotoli yango nakanisi mokolo ya liboso na yaka nakomi na Kinshasa wa je crois 2 mois après 2 ou 3 mois après oh non tosali kokende
récupérer centre. Tout ce qui nous savent dans le centre. Peut-être Tabila à l'obéité, bazong si biso ndako na nzambe. Musée à l'obéité, ndako na nzambe ezali ya bangunza. Bazong na ndako na nzambe. Tout ça tout bon na tongo wana. Bisaka, batunyo so boto zali kosoka, po babenga na biso. Kasi to komi na centre kuna bitumba ibandi, balongwa lelo. Hallelujah. Ekuma kuna simba ekebe. Kasi bato tuye lo samu. Makambe bongwa. To komi wana te. Moi ko côté zalité bino no bosonga boy kasi nzambe azali nzambe bande konanga nzambe akoko kotika babula mina yete tangu papa azali ko lobete botika biloko wana tokende totoka biloko mususu kino nzambe ye moko akopesa mutango na ye ndi akozongisa yango bato balobaki te papa tozali na makasi tozali na makasi babuma ye ezali biso batere na biso kaka tokotika yango te okotika yango te boza na makasi boza na mbongo boke tobondi parke boke na kalamu boke soki wapi na ndani bamosusu bakangami sukasuka tomoni ete mbongo oyo esengeli tosala misala na nzambe tozali kopesa ngo bamagistrat ezali kokenda makambo ya pamba suka tolibete totika biloko wana tokende tonga biloko mususu lelo tozali awa bandeko na ntango nayaki bala liboso ndako nzambe ezalaki boye nsima kuta ezalaka te baporto ezalaka te chantier toitire kuta ezalaka ya kutungana yaka toitire ezalaki ya ndako kaka awa batoli awa fo batya bashi kuna kasi balobete esengeli toto esengeli tobilongola na soni oyo tozali na yango bandeko soki totongi te ezali soki mopaya alobi te nakende kosamela na lingomba ya bangunza akoya kuta mais ce sont des primitifs parce que kosamela na bisika ya boye po te bayebi te bangunza basamela kaka na bisika ya pambala batongaka te bango molimo mosantu balonga lelo bango kaka ya kodikisa kaka na molimo biloko wana eza biloko ya mokili kasi balobi na biso te esengeli totonga nasepeli makasi ozali kosamela milie moko vraimen ambiant milie ya kitoko mopepe molunge ezali te napesi mapambole na tuki memoi mongo moke nakauki balonga lelo nzambe amona bino nzambe apambola bino na mosala oyo bozali kopesa makasi na bino mpe bamoye na bino mpona kotumbola mosala na nzambe balonga lelo ozali kaka na bitumba yango nano esili te balobi te esengeli totelema mpe totonga tokendaki ntango yekeyeke ekomi ekoti mission nzeta babotoli yango ono fo tokende kotonga bandako ya sika bandako ya potopoto babandelaki ya mabele quelle humiliation papa boyetasa motambusi ya lingomba na ndako ya mabele bato ya mbongo banzimbi basekaka biso tokotala bango soki makasi ezali bakotonga kasi nzambe nalobi ete nzambe azali nzambe akokotika babulami na ye te lingomba oyo ezali lingomba ya motu te ezali lingomba ya nzambe soki omipesi na mosala na nzambe soki otie mosala na nzambe na motema na yo soki omipesi nzoto na mobimba makambo na nzambe efandi kati na yo nzambe akosala minene kati ya bomoi na yo lelo tokutaki na centenaire kimumba mobimba temple du centenaire ezali eloko moko ya fierté soki mopaya ye ete tokende kotala nano na ndako nzambe ya bangunza ngata azalaka na mbanza mungu naleki wana moko awutaka asambelaka na misioni asoki oyebisangi te nawuti na nzieta nawuti bandi koleka nawuti nanga na mboka na biso kuna na kinzambi awuti na kinzambi naleki wana natali ndako na nzambe batongi me bandeko kuna na banzimbi eloko ezali lisusu te nzambe azali na boyetasa nzambe azali na boyetasa na bamisioni bakomprendre yango te nzambe akomi kuna kasi biso balobi te esengeli tosembola maboko na biso mosala na nzambe nano esili te tozali kaka na bitumba ya kotonga même si totongi esika oyo kasi
lingomba esengeli empusa ekende liboso awa batango bayokisango malamu oyo ete esengeli batonga balobi ete bato misato mpe babimaki kuna tobia sala balatina abia bango mpe balobi ete bato oyo bazali banani bango bazalaki banguna bazalaki banguna balobi bino bolingi kosala complot mpo borenverse mokonzi nde bandeko na ngaso otangi mokanda oyo otangi bachapitre nyonso komona ete bato oyo bandimaki kotonga mosala na nzambe bamipesaki mobimba na bango na boyi bazali kotonga na butu bazali kosala garde po ete mpona kobatela po ete monguna aya kobebisa mosala bazali kosala te bazali kotonga bazali na baepe na bango bibondeli na bango po soki monguna aye bakobunda po ete babikisa mosala oyo bazali kosala biso mpe na ntango oyo tosali na bitumba tozali na bitumba na biso ezali ya kotonga ntango tozali kotonga biloko mibale esengeli tomema ya liboso komipesa mobimba na mosala na nzambe tomipesa komipesa ezali ete esengeli kosala ozali kopesa po ete mosala na nzambe ekende liboso mpe mpona kobundisa monguna oyo azali kobundisa biso esengeli tozala makasi na mabongeli donc tokotonga na biloko mibale tokozala na bamoye ya banzoto na biso oyo tozali na yango mpona kopesa kotombola mosala na nzambe kasi mabondeli mpe esengeli totika yango te po ete yango ekopesa biso makasi po ete tozwa oyo nkolo abombela biso likambo oyo ezali kati na biso eske biso na lingomba na biso soki lelo président de la république alobi ete nakende kotala bisika ya résidence ya bangunza na ville ya Kinshasa eske ezali eske lelo mpenza soki tolobi te toyamba bamipaya ya makasi baya kati na lingomba na biso bisika kolalisa bango eske ezali te nde yango tozali kolobi ete esengeli tosembola maboko na biso tozali na bitumba ya kotonga na biso esengeli totonga maison de passage maison d'accueil kuna nde babulami nyonso bato bakowuta bipai na bipai bato bakowuta na bamboka mipaya bakonzi mosusu bakokoya kokutana na mokonzi ya lingomba esengeli akenda bisika oyo esengeli tozali na bitumba ya kotonga maison d'accueil moko na moko nakanisi esi asembolaki maboko na ye moko na moko esi amipesi na mosala na nzambe mosala oyo ezali mosala ya motu te elembo kati na mosala oyo po te ntango yo kokende baoyo bakotikala na nsima bakozala rekonese te mosala batata basalaka yango oyo mpe bango bakoyeba kobakisa lisusu likolo oyo bino bisika botikeli yango bandeko na nga mokolo mosusu nazokolanda na televizio lingomba ya Kimbangu mokonzi na bango alobi ete tozali kotonga aérodrome na bango kuna na nkamba kuna po ete baavio bana kokitaka kuna outi Kinshasa avio ekiti ayebisi bango ete tozali na posa ya babarre de fer tozali na posa ya basima tozali na posa ya babru bandeko nafana na televizio nakumaka na 14h ti 20h bato kotika kani moto azoya na babarre de fer na libo bato bazoya na basaki de nsima na mituna bango bazoya kodepose 15 camion ya nsima babarre de fer kokonte te na biloko ya ndenge na te eske baleki biso me biso mpe tozali kola bango misala oyo bazali kosala biso mpe tozali kosala yango biso mpe esengi totika bidemokrati ya lingomba oyo moko na moko tiki ete tozwa conscience balobi ete esengeli tosala ntango moi ezali nano soki buto eye moto akosala lisusu te moi yango oyo tozali na yango moko na moko tosembola maboko na biso ntango tata diaka azali kolobi ete totelema mpe totonga nakanisi mutu na mutu amipesaki mopima sasa ye papa mpe atelemi alobi ete tozali kotonga tokende kotala lingomba ya nto ya moi ndenge nini bango mpe bazali kokontribue mpona kotonga misala wana balonga lelo balonga lelo
ese to sepeli kotonga misalawa ese to sepeli na yango ese to sepeli to monisa yango na misala balonga lelo Nzambe azali kotala moko na moko o nyonso ali kosala ezali ya pamba te kati na mosala na nkolo ndenge Paul azali koloba ete misala na bino ezali ya pamba te kati na nkolo oyo nyonso ali kopesa bapasi nyonso ozali komona tosala yango na motema ya petwa ndenge mobulami ya nkolo abondeli yango soki tokopesa na motema petwa soki tokosambela na motema pembe yeba ete Nzambe akoyeba kokanisa biso meme biso tokozala te kasi Nzambe akokanisa babota na biso mpe bandeko na biso mpe na nzela wana akopama balonga lelo moko na moko totelema tokanga matoi na bato oyo bazali komema mbilinga kati na lingomba moko na moko totia maboko na biso mpona kotombola mosala na Nzambe bandeko eza esengo ntango tozali kokuta na bisika ya boye mili ya kitoko tozo kosambela na esengo vraiment motu moko aza ntango tozalaki mele kaka boye mo eza maka bamosusu bandoko ya na baparasole na bango tozosambela kasi atiaki parasole na motu mpona nini moi ezalaki mona ntango na moi ya makasi kasi tala bapolami na Nzambe basemboli maboko na bango bongo mpe esengeli totonga lingomba bisika nyonso yango esala ko bana na direction générale ça c'est plutôt comme la province na biso esengeli totika bilembo tomilongola na soni oyo tozali na yango bandeko na ngai ezali soni mokambi ya lingomba akende kofana na ndako ya moto ezali soni ezali esengo te bandeko na ngai mokolo mosusu na bango tofandi mopaya wana si tolalaki mopaya basolo oyo naza kolenda Kinshasa mais naza kofanana nawa un jour bongo lobi kuna naki baye kuna botika mbeto bokita mbeto mopaya motu nalalaki nanga mpe natika susu mbeto mopaya ye mais osala choix te po te lingomba atonga bisika te balonga lelo tosala bisika te ya kobatela babumbu na Nzambe muumbu na Nzambe akokolala na ndako na yo ezali mapamboli mpo na yo balonga lelo ezali pamboli mpo na biso nyonso te soki papa aye na Kinshasa alali na ndako ya papa provincial ezali pamboli ya papa provincial po te ye mutu ayambi ye mutu oyo ayambaka mopaya mopakolimi na Nzambe na ndako na ye ye ni mutu abenefisiaka na mapamboli yango balonga lelo kasi sasa esengeli totonga bisika oyo te biso nyonso topambama balonga lelo totongi misala wana na mosengo biso nyonso topambama e biso nyonso ntango papa koya alobi ete bisika kitoko lingomba ya Kinshasa bapambama biso nyonso topambama esengo te esengo te totonga bandeko na ngai bisika nyonso oyo tozali totonga yo na ngai mpe esengeli tokontinue mpona mosala na Nzambe ete Nzambe ayeba kopambola biso bandeko na ngai tozali kokende liboso tokozonga susu nsima tozali kokende liboso totika koya malamu ete bana oyo bazali koya nsima na biso ezala souvenir kati na bango balobeti ya solo batata batongaka balekela na nzela oyo tika ete Nzambe apambola liloba na ye tika ete topambama baivanso bazali kokontinue mpona mosala na Nzambe tika ete bapamboli na Nzambe ezala kati na bango ezala na misala na bango na banzela nyonso bakotambola Nzambe azala kati na bango ezala bongo na kombo na Yesu Kristo amen.
nandeko sangisi biso na ekuke na yo ya mokolo ya lelo tala tosili koyingela awa na mboka makala na paroisse ya nto ya moyo bobele kosanzola bombo na yo tozongisi matondo nzambe na biso na malako na yo ezali bobele na Nehemi ya solo nde motema ya Nehemi ezalaki na mawa mpo ete miraye ekweyaki nde yango azali kobondela makasi mpo ete bapesa ye ndingisa nzela mpona kotonga lisusu yango lokola toyebi mokambi nango atikaki biso kasi tozali kotambola na secrétaire oyo azali kokamba eteni wana oyo akomaka bakoma nyonso mpe makambo ebele kati na eteni ya bamama mama bauna engagé famille ya niveau ya province toleki na service ya développement kuna toyebi te développement ezali kati na province na biso misala ya mike esalamaka kuna soki olingi omona yango tokoyebisa biso bisika ezali leka omona yango nde yango ezali kokamba na mama bazolana ngwizani maréchal kenge kuna na centre na biso kuna batonga bilamba soki olingi omona baréalité mosusu kende komona yango kuna balongwa lelo tozali na service ya presse bomoni tozali kokanga bilili wana azotambolaka sozwa nyonso wa nde tozali na frère Mwela baluka bolingo bamona sikoyo oyo azali kochapeauter service yango meme si ozali kokoma meme si ozali kobomba mosolo kasi oyo azali kokamba eteni wana soki alobi ete nazoya na kokongola mbongo na paroisse ya to ya moto fiakre ezelanga mokolo boye bokomona ye nkoma ye kombo na ye fiakre lukielu 27 madame tokomi na bureau provincial siko tokomi na bureau wana ezali baservice oyo ezali kokambama mpona kotombola mosala na baservice ya province ya ville ya Kinshasa tozali na conseil na biso oyo bisika nyonso kotambola azali kati na biso soki mwa mbeba ezali mwa erreur ezali akoyebisa biso place boyo osalaki erreur ntango teyaki osalaki mwa mbeba boye nazali koyoka ye azalaki pasteur mais azali conseiller na bureau ya province tata denio mimabie la kaso na oyo etali secrétariat yango ekambami na frère Maya la patience mais azali kati na biso te akangami mpona mosala nde nazali kouvrir misala wana mosusu oyo tozali kosala frère Maurice Makiona secrétaire adjoint mpona misala ya kokoma na bureau ya province balongo lelo oyebi mokambi oyo atambuka na ville province ya Kinshasa province ya Kinshasa la personne qui dirige la province, ville province de Kinshasa. Kasi bayebi te kombo na ye kinga mokolo tokolangisa ye akobunga lisusu te balongo lelo bameli tombuke
Tata mwana pe Mulimo Santo. Maye manso oyo papa lobi lokola mate pe malens pe pona kotala biso musala lolenge tukoki kosalela yango biso bandimi anto ya moto. Talisi biso malamu esika tozalaki pe esika tozali pona kotalisa biso nzela pe pona kolendisa biso na musala oyo ya Nzambe tozali kosala boni. Totondi te. Totondi. Soki totondi ya yambo. Makungu, si mukonzi tutosa maluga mukonzi boye. Tobande ya yambo. Mibale. Misat. Lobi ete na mungongo ya paroisse na biso ya Ntoya Moto lobi ete tikata Nzambe apambola yepe. Asumbaye. Hallelujah. Hallelujah. Nzambe ndenge tokomi esika oyo ya paroisse Ntoya Moto. Topesi mpe bandeko na biso ya paroisse Ntoya Moto merci mingi ndenge boyamba biso ndenge tukutani mokolo malelo. Ntango nazoya nayoki mongongo paroisse kozokende eza paroisse ya bachampion
triple champion. Triple champion de Globanine. Na koti awa na moni ndako na lebi corona ya liboso yangu wana corona ya liboso yangu parce que tozalaki na kamba ezaki pasi na nazokoma kuna omoni papa Joël Boka atiki ndako atikili ngai mbeto na ye ezaki pasi Mote ya lobi ekamboye na sibi na matin na ye boye pesika pasi ezali soni kambi ya soni totambulaki na soni kasi lelo tozali esika oyo botongi akomaki awa ntango ezalaki kaka terrain soki nayebaka ke ekomaki boye ndenge nayo lobi samedi nalala awa parce que tokomi na ndako na biso tokomi na ndako na biso eza esengo topesi vraiment bino couronne na liboso yango wana botongi esika ya kitoko tika nzambe azwa lokumu parce que nzambe asepelaka na misala tosalaka soki eza ya malamu ekomisaka nzambe couronne ya mibale mozwaki ntango okendaki Nzieta na centenaire bachampion bazalaki kaka paroisse ya Tombo bana bazambe lelo donc population ya mingi ezalaki kaka bino kasi sikoyo ntango natali bantu oyo bakendaki Nzieta na bawona ye komona ekeseni effectif est diminué. Nzieta bazalaki ebele lelo namoni bamosusu baza te wana couronne ya bana bazambe lelo couronne ya misato eza chorale obandaki kuningisa Kinshasa na nzembo na bino oyo yemino ya paroisse oyo bokoyeba ningisaki Kinshasa epesaki bino lisusu couronne bana bazambe lelo bokontinue na couronne na bino na Nzieta ntango tokendaki bosimbaki fleur na enveloppe na mbeya fleur elingaki loba nini na Nzieta oyo tomemaki na Nzieta elakisaki nini fleur como é santo flores desse campo ya esengo ezalisa Nzambe esengo lokumu ya Nzambe mais enveloppe mama Génie ezalaki nini signification enveloppe oyo papa apesaki yebi lisusu te bien fleur elingi koloba topesi Nzambe lokumu remerciement na Nzambe ndenge totongi centenaire enveloppe elakisaki tolapi lisusu ndai ke Nzambe mosala nano esili te tokokoba kaka kosala donc mosala na lingomba nano esili te ndenge moto alobi toza génération ya Nehemi azalaki na ndako ya kitoko azolia malamu azolala malamu na ndako ya mokonzi kasi susi na ye ntango ayoki ke Yerusalem eza na se babuki yango akomi na susi akomi na susi malgré azolia azomela mais aza na susi ya mboka na ye parce que babukaki yango bolingo ya mosala bolingo ya mboka na ye biso mpe tozala na bolingo ya lingomba bana bazambe lelo ifo totonga lingomba na biso tosepeli na Kinshasa totongaki biso nyonso temple ya centenaire
na ba paroisse na on appelle misala ezosala. Mais au niveau ya province to sali eloko moko te bana bazabe de lo. Donc tozana nyongo na miso nzambe. To contribuer la direction générale temple centenaire ici na ba paroisse misala ezosala to na ba paroisse to moni misala. Grâce au niveau ya province eloko moko te. Ça si pito lingi to tonga province na biso bana bazamba de lo. Toti ke lembo na province. Voyez que to sala ki fusion ya pa paroisse to sangisaki ba paroisse so ki paroisse bozana do pango te les abisus paroisse ya to sangisaki parce que ngomba lingi bosomi alors sikoyo papai tango kuya bazoya bakulala wapi to lingi pe lingomba zala na bosomi so ki papa ya baye balala na ndako na bango. Les habités, peut-être au bandar qui est papa papa voca, à ce type de sonda, bête. Et c'est ça, c'est un go. Et la sonde. Les mots, le cabinet, la mokuya, la bandokuya, on a les ressources dans la bande qui a battu. A combinanda, yo Michel, l'Ogadan, papa, ils ont sonné ça, les sonné. Tolengi totonga ndako ya papaya. Ndako ya papaya. Maintenant montant comme ça comme. Tokota pena histoire parce que tous na génération ya Néhémie. Tokota na histoire. Toujours le bela makambo ya Néhémie parce que tonga ki. Mais yope ça na Néhémie na tango. Kombo na yo ekomama. Un livre d'histoire. Tant que vous fongez telle génération, telle musala basalaki, basitepe kombo na yo. Bana bazabeli lu. Tuzonga simate. Tukende lekoso. Getumbe yanzi bizuri sima. Tuzaki na centre d'accueil na biso. Mais la voiture là qui y a. Les amis atiki bisote. Et suis sur ma casse. Totelema, totonga lisusu. Maison d'accueil. Les Sikawane, vous allez à Bissonionso. Ata. Obéli. Ata. Ok, vous avez le papa. D'accord, on a dit parce que. On va le loup. Lingi, bingo, va aller de soumis. Indépendance. La bande qui a battu le sous-souté. Papa Yawoti, Kassai, Bandolu, Bongo, Pointe Noire. Il y a tout un centre d'accueil. Merci. Rwanda, merci. Albazabe de Lou. La bande qui a battu le sous-souté. Tolingia Néo Iso Banda. Avant conseil général, au mois d'août, tout ça, c'est un fois. Albazabe de Lou. Aoué, il a une pécité. Attends aussi au PC. Au PC même, Baliami Balé, le Cambodia. Tous à la Makasse. Tous à la Bolivia Moussala, Bolivia Lingomba. Ceux qui Bolivia Zate, tout le savent. Mais ceux qui sont à Todingi Lingomba Nabiso. En tout cas, tout le Simba Yango, tout le Tobéa. En Bazame de l'eau. Aïe! Paroisse, tout amour, tout ces pays. Ça la Makasse. Makasse. Tout le monde qui est tous à la bande, place à Fulada, tout le monde qui est samedi. Tonali, image de beauté. Albazabe de l'eau. Ensemble, Pambo de Dino, tout tombe de Gomenax. Papa, il va faire pour tomber de Gomboïté. Quand tu dis Moko. La bande qui est centenaire. Oh, quand il a fait ce qui est bon, mais papa, quel est ma vie, toujours à table, écoute mon côté, il y a gouvernement. Quand il dit Moko, Albazabe de l'eau. Alléluia. Totonga, totelema. Ngeta. Oyo papa lobi lokola matin,
mpe malenzi mpe mpona kotalisa biso mosala lolenge tokoki kosalela yango biso bandimi yanto ya moto atalisi biso malamu malamu esika tozalaki mpe esika tozali mpona kotalisa biso nzela mpe mpona kolendisa biso na mosala oyo ya nzambe tozali kosala boni totondi te soki totondi ya yambo makungu soki mokonzi tokotosa maloba ya mokonzi boye te boye tobandeli ya yambo mibale misato tolobi ete na mongongo ya paroisse na biso ya ntoya moto tolobi ete tika ta nzambe apambola ye mpe aleluya